Donc, koloba boye, porte oyo, Yesu Masia, azali koloba na biso, ezali nini? Kobeta o azali kobeta, elingi koloba nini? Po awa tozomona, eza na biloko mibale azotalisa biso, alobi atelemi na porte ya ndako na yo, pe alobi azali kobeta. Alors, kobeta ezali nini? E porte ndako ya nini? Porte ndako ezali malobana motema na yo. Motema na yo yango nde ezali porte ya ndako. Kobeta ezali kobeta yango nde ezali liloba na Nzambe. Alors, lelo bien aimé, tozomona changement ata moko te lelo eza na kati ya l'église na biso. Tozomona différence eza te na batu oyo bazokende église na batu oyo bazosambela te. Différence moko na kati ezali kozala te. Ezali kopesa me batu posa te ba o basambelaka te baya balanda biso. Eza nini bien aimé? Ezali manque ya koyokaka maloba na Nzambe pe kobomba yango. Koyoka yango te sa kobomba. Kobomba yango te sa koyoka. Mais nyonso mibale eza important. Koyoka pe na kogarde. Yesu akobima en personne boyete. Kiomona ye na porte ndako na yo. Aya toke ofongoli ye. Ovandisi ye na kiti. Okre okoti na cuisine. Osali biloko yo servir ye. Non, bien aimé. Yesu Masia akokota na motema na yo à travers ya message to maloba na Nzambe. Oyo yo zoyoka. Oyo bateyaka yo na ba pasteur. Oyo bateyaka yo na l'église. Yango nde eza Yesu Masia. Po ye moko alobi au commencement était la parole. Liloba elataki nzoto. E liloba ye wana nde Yesu Masia. Ndeko nanga tina lelo osali kokanga motema. Olingi kofongolela Yesu Masia motema te ndeko nangai. Tina lelo oyo yo tsa na kati ya motema na yo. Yango lelo esopesa yo passe. Yango lelo santé na yo ezobonga te. Yango lelo baposa na yo ezokokisama te. Po esika oyo Yesu Masia azali kosenga yo avanda, esika wana yo tie biloko ya mabe na kati ya motema na yo. Esiko ya Yesu Masia otie ba haine na esika o Yesu azosenga avanda na motema na yo. Nde esika wana yo tie ba haine. Nde esika wana yo tie ba kanda. Nde esika wana yo vandisa songi songi. Nde esika wana yo vandisa koyina. Nde esika wana yo vandisa division. Kokabola batu. Esika batu baza malamu soki yo komi wana fo batu wana bapanzana. Bien aimé. Mais esika wana nde yango Yesu Masia aza na besoin na yango. Motema esika wana azosenga yo. Eze esika na ye. Yenda za mokeli na yo. Yenda kela yo. Eze esika oyo te ya babiloko yo tie na kata motema ya ba haine, ya ba ketu, ba division. Non, ba kanda. Non. Eze esika batu
Alors nazosenga na yo ndeko na ngai longola biloko nyonso tu wana oyo evandi na kati ya motema na yo oyo ezopesa nzambe gloire te. Zwa Yesu Masiya yamba ye tie na esika na ye na motema na ye bien-aimé. Yesu avanda na kati ya motema na ye. Tika okangela Yesu porte. Pourquoi ti lelo Yesu aumeli mingi bien-aimé na porte ndako na yo. Azali kobeta bien-aimé. Ozo sala lokolo zo yoka te. Mais ezala mokolo moko na promettre yo oko yoka Yesu. Ezala mokolo moko atala mbeto hôpital okozala obligé ya kofongola litoi na yo po yoka ye. Ata soko kufi bien-aimé Yesu akotuna yo. Lelo zobeta kara oboyi kofongola mokolo na yo porte moto akela yo okangeli ye motema oboya kota na motema na yo ndeko na ngai. Oso salere lobi na yo oyebi yango te. C'est le moment. Tant ozo pema ndeko, c'est le moment ya kofongola Yesu Masiya motema na kota vanda. Posuka vandi na kati ya motema na yo na kati ya vie na yo. Okosa susu na besoin de délivrance te. Pourquoi oza na besoin de délivrance? Pour muto ya tsala la délivrance wana ça Jésus Christ. Mais les autres tozo tambola na ba église pour na koluka ba délivrance. Or délivrance c'est ça pembeni na yo bien aimé. Osoki no koluka yango zo tambola na ba église partout pour na koluka délivrance. Or Yesu yeyo na Apocalypse 3:20 aloba telami azobeta na motema na yo fongola akota soka koti bien aimé. Okosasu na besoin de délivrance te. Ba démon bango moko bakopota mangu bakopanzana. Yaza mokonsi bien aimé. Ba démon babangaka ye. Tongo bamonaki ye bien aimé. Bagangi balobi maître koboma biso te. Semie boka biso na bangulu. Yesu azui bango nyonso boki bango na bangulu baki kokota na mai. Bien aimé. Azali le Dieu tout puissant. Solution yoso lukoso tomo na église partout. Bien aimé. Yango na so pesa yo lelo. Fongola kaka motema na yo. Fongola ndeko na ngai. Miracle yoso lukoso tambola partout. Miracle ndeza liloba oyo nazo te ya yo. Yango ndeza miracle. Oyo zo luka. Yango te miracle yango yo. Soki okotisi Yesu Masiya na motema na bomoi na yo, Yesu avandi na motema na yo, bien aimé sili. Ozwi kimia ya libela, kimia oyo mokili, akoko pesa te. Soko ti Yesu Masiya koti na motema na yo avandi, bien aimé, miracle ekokoma kosala ma yango moko na vie na yo. Sans même pasteur abondela po na yo. Na pasteur le monde a kaka vie na yo zo changer. Vie na yo zo changer, makambo nyonso sa vie na yo zo changer, bien aimé. Okotika la kolela ta mokolo moko te basalo délivrance. Po Yesu Masiya azala kati na yo. Ndeko na ngai. Vrai miracle ezali yango nazo tangolesa loba na Nzambe. Eza oyo zo kanisa te. Oyo zo kanisa zo kana église. Bien aimé, yozo lukaka miracle. Ozwa musala, ozwa séjour, bien aimé. Ozwa libala, ozwa mabota, ozala na mbongo, bien aimé. Eza yango te. Nazo te ya yo mate ya prospérité te. Nazo te ya yo ainsi dit l'Éternel. Maloba na Nzambe. O eza solo. Soki olandi Yesu. Bien aimé, Yesu a fongolé motema, a koti na kati ya motema na yo. Bien aimé, yebaka yango ozwi bomo ya seko. Bobo ya seko ozwi yango. Po yende Yesu Masiya aza la vie éternelle. Yende aza bomo ya seko. Yende aza paradis. Ye.
Pour les chrétiens belé, bakendaka église pour le miracle. En vrai miracle les amalo balanza ko yamba Yesu Masia. Ko tshai na kati ya motema na yo. Nyonso yozo luka, bien aimé tokuta yango, tokotika yango. Tokotika yango ndeko nanga. Ekotika la, ba voiture, ba ndaku, nyonso toto zomona, ba mbongo, ekotika la, tokuta yango. Mutu moko te akomema ndaku na ye to voiture to bambongo na ye mutu te ndeko nanga ba sacrifice nyonso zo sala esa na mokolo moko ekotika la bien aimé mais kufa na Yesu Masia soki Yesu avandi na motema na yo bien aimé okufi na Yesu okosekwa na Yesu Masia okovanda na paradis ensemble na Seigneur biloko yo zo luka lelo na l'église. Dans la Bible, bien aimé, Jésus a expliqué qui yango. Si vous avez le livre Matthieu chapitre 6, verset 33, Bible dit, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Lukana nous bokonzi nzambe, Yesu Masia kota na motema na yo, Yesu avanda na kati ya motema na yo. Libala oyo yoso luka ekoyana ngona sima eza lokwa ba mieti epa ya nzambe ba mieti ba biloko wana eza ba mieti mukando zo luka bien aimé eza ba mieti musalo zo luka eza ba mieti soki Yesu avandi na kati ya motema na yo avandi na bomoi na yo bien aimé okomi riche nyonso za nango besoin okozwa po Yesu aza na yo elongo ndeko na ngai ba demo oyo batungisa bomoi na yo oyo elalisaka yo te bien aimé soko oyambi Yesu Masia otie na kati ya motema na yo ndeko na ngai bakopanza na bango moko Bible lobi na Deutéronome chapitre 28 verset 7 alobi bakoya na nzela moko akopanza bango na 7 chemin Bako panzana na 7 chemin. Bako pumbwe bien aimé. Po Yesu Masia avandi na kati ya vi na yo, na kati ya bomoi na yo. Alléluia. Lumbola besprit oyo tia mabe na kata motema na yo bien aimé o le lezo freiner vie na yo osoni yo koma pamba Yesu asolinga sauver yo ti le telami na porte ndaku na yo zo toke oso beta kara oso sala loko oso yo kayete andeko te fongola motema kotisa Yesu Masia akota na kati ya motema na yo kotisa ye akota okotika koluka miracle bien aimé biso moko tozo c'est compliqué eza biso moko nzambe azotala azoyoka mawa lelo chrétien nyonso azoka na église mpona koluka miracle na esika oyo akenda yoka maloba na nzambe mpe amettre yango en pratique asalela yango mpo amona miracle avivre miracle na vie na ye yango te tokóma kaka bamafuta olive baprochette baprophétiser pour na yo basala eloko moko boye na mosala na nzambe yango nde yo ozomona miracle non bien aimé non miracle eza yango te non jamais nzambe akosala miracle na 20 personnes bino nyonso apesa bino baprochette na église jamais nzambe akosala miracle bino nyonso apakola bino mafuta olive jamais peut-être nzambe akorévele na motu moko mais ça na bato nyonso te que bino nyonso fo bozwa mafuta olive bopakola mpo bozwa bachance non bien aimé nzambe asalaka bongo te eloko ebikisaka eza kozala na Yesu Masia na kati ya vie na yo yango nde eza chemin mpe oyo ekomema yo ti okende na paradis ekotambusa yo malembe ti okota paradis oyo yo soluka eza yango te ndeko yango te
okoma otungisa pasteur na yo aza na nguya te yango te aza na nguya na ye ezali ya koteya yo liloba yo nde moto ozoyoka yango ozoyamba yango eske ozobomba yango na motema no eske otiaka yango na misala to te nazoteya yo ainsi dit l'éternel nazoteya prospérité te mateya prospérité nateyaka te yango mpenza te nateyaka te yango mpenza te po toza bapassager ata nateyi yo bozwi ozwa nyonso ya mokili oyo bien aimé eza na mokolo moko okotika yango okokende 2020 baoyo bakufi bakei batiki nyonso oyo bazalaki nango yo mpe lobi ntango tourne ekokoka bien aimé okobandone tout okotika yango okende maboko pamba bakoto na cercueil sans avion bakoto na cercueil sans passeport bakoto na cercueil sans ndako sans mbongo nyonso tu ya yo ekotikala mais soko okufi na Yesu Masiya bien aimé soko okufi na Seigneur Jésus-Christ ozwi bomoi ya seko yamba Yesu Masiya Yesu avanda na motema na yo natangi na Jean chapitre 3 verset 16 totanga Jean chapitre 3 verset 16 tomona awa nini oyo kolo Yesu Masiya azali kotalisa biso nini oyo Yesu alingi ngai na yo tosala totangi ensemble Jean chapitre 3 verset 16 car Dieu a tant aimé le monde ezali livre biso nyonso tout toyebi pe totangaka yango mais nyonso ekoleka maloba na Nzambe ekoleka te tozozongisa kaka tozozongela kaka yo na liloba oyo bokokabwana kaka mokolo yo kokufa wana yo kabwani na liloba esili mais tant qu'on so vivre toujours tozali awa ekochange te tozali awa alors car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qui est la vie éternelle. Ah, alléluia. Oh, gloire à Jésus. Nzambe, bien-aimé. Yoka batalisi biso la vie éternelle. Nzambe atindaki mwana na ye moko. Aya na mokili oyo. Mwana wana nani? Yesu Masiya. Oyo alobi na Apocalypse 3:20. Atelemi na porta ndako na azotoke. Soki yo kofungola kota. Aza criminel te, bien aimé. Aza dictateur te, eza yo, droit na yo. Ako ya pa bouki on a makasa koti, aza na puissance wana. Mais alingi ata la volonté na yo. Amour nini, oyo salaka nango po na ye. Na oyo nyonso asala po na yo, akufela yo, andima ba beta ye, andima ba crucifié ye, ba bete ba sete, balatie koti ya nzube na motu, batieli kongala mopanzi, andima yango nyonso bien aimé po na yo. Sikoyo azota la volonté na yo, ozo réagir ndenge nini. Ndeko na ngai. Nzamba zolela, mwana na ye moko andima ka pesa biso ye. Tozwa ye. Bien aimé, po ya kobikisa biso. Alobi oyo nyonso akondimela ngai akufa te kasa zwa bomo ya seko. Ndima te bien aimé. Azotoke olingi kofongola te, olingi kondima te. Ndekolanga pourquoi okanga motema? Non, eza mabe. Nzamba pambola yo moto recevoir message oyo. Esika oyo yo tia ba haine, ba division. Motema mabe. Longola nyonso. Esika on eza ya babiloko wana te. Tia Yesu Masiya na esika wana. Okomona, okotika koluka ba miracle. Okotika koluka ba délivrance. Ye moko akosalo délivrance. Okomona ndenga ko changer vie na yo. Okomona ndenga ko pesa esengo. Nzamba pambola. Tobondeli pona loba na Nzambe. Le Dieu tout puissant, to pesa yo merci. Oza malamu mingi Nzambe. Bibelobi maloba na yo ebimaka jamais pamba. Pezongaka pamba te. Sans que ezanga kosala de fait na yango. Seigneur pambola message oyo, pambola ndeko nyonso oyo a recevoir message oyo. Nzamba ya solo liloba na yo yango ezali miracle. Maloba na yo yango ezali véritable délivrance.
nzambe tikete ba oyo nyonso bazalaki ya kokangama à travers ya koyamba message au kotiamo na mitema na bango bazala délivré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ba oyo nyonso nzambe na moment oyo bazala ba problème tikete à travers ya message oyo bana no ba yambi oyo ba tie na kati ya mitema na bango Seigneur bazwa ba solution na kombo na Yesu Masia. Kolo na pamboli lisusu bonzambe na yo. Merci pour na tei liloba na yo nzambe lokola ndenge ekomami na kati ya Bible. Na longoli te pe na bakisi te. Seigneur merci na oyo nyonso sali. Ozwa kaka lokumu nzambe po bongi na lokumu. Na kombo na Yesu Masia nde tobondeli tolobi boye. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino. Alléluia.